Bonjour, bonsoir, c'est Elom Cincinnati, vous êtes encore ici, de nouveau, abonnez-vous sur notre chaîne, Washington, Seattle. Ça fait toujours plaisir, mon frère Kozalaga qui dit battre le rôle là-bas, actif du net, bazaba bipolaire, batikalissima, père d'Enzela. Course eza musika, course eza mulai, to ebina na kokata na nzela te. Kokata na te po makamongo ezokene bulu yeke. Mais ozomona ndeko azali déjà liboso, balandaka mutu azali liboso. Soko ozokolanda te, okotika na sima. Bato batikalaki na sima bazali lokola bandeko fere, atikalaki di bandepo alala alamuka te. Bato pe bakoki kolamusa ye depo alali na ye déjà. Bato bazosala effort yake kolamusa bibembe, babimembe balobaka te. Bola muka kotika la kidi batendeko zalak éveillé na zoro kamwa ndeko na biso Fabregas ba yebisi ye frère kokene na bato te ba kotika na poto ba yebisa ki ye kokene na bango te ba kotika la po déjà na Kinshasa bana bazo galé mais memi bango porani mutu makasi bazo baki mutu makasi eza makasi te to lobaka likambo à chaque fois mais bozo ga leçon te Bobenga Fabregas boyebisa ye. Félicitations à Fabregas pour quand même un petit concert et betami. A kendeki pour un beta concert et betami, c'est ça l'effet accompli. Mais dommage ça pas ces ala kana mutem. Moi si soka boyo souci za ka batunyo soute souci za la ka mutu moko. Bilenge kei ozomona ke mama bana kei yo tikali yo moko zo kolela tana misa ba ko loba ke ozo bima lokola yanke me na kuzu ozana ba regret belé. Nenge ba Fabregas lelo ba na ba regret batu ba kei ko bande ki pasika eza facile de mais impossible te Fabregas zonga Kinshasa eza suka mokilité kende na Kinshasa ba fali ba bima bongo les grands mopa ba tout nyonso ba kei ba kimiye a quelque fois les malais bon no monique ba bekene ko so fali pupa tala fali pupa makamba zo sala lelo ni tete ezala ki ba samichi tu ba kendete de ba fali ba yate. Donc, comme ça va bilo quoi si ka ko regretta kate na vie ba regretta kate. En plus mobali ndeko we ranson lo bagi mobala le la kate. Ko le laté et ça lo passe te ba na ba réseaux sociaux Fabregas salinga ku falinga mela poison. O mele li poison ya nini? O ku fana yo pa motiki mokili. Ba ndeko ba kimi na fenêtre pour yo zala ki mayele te. Vous comprenez? Oyo ka kite. Et ça problème était o ko bambela pe ko le laté ko expliquer pe na biso de tu na besoin d'explication. Mboka oyo toyaki eza mboko kinawa ochi pe balobi YouTube muninga za muninga o comprendre mutino sa oyi ko démarrer otala ba acti dinet ba démarrer fali aka lobi ba asali bango lokote bato ba ko démarrer yebite ndako zoko lala te ko kanisa teke kuna eza paradis na nto komite to sana kata mugili balobi satana fanda kawa et bébé yote yoltembe ba ibizaka oltembe boseli mokolo lataka ba jeune na émission papier mboma yango ekomi omona ndenge ni makame koma bon bakoma munene ndango bina filé aza ko tsheo panzi likolo bina filé ba ibisaki yo gaza adversaire ba négligeaka adversaire te aza adversaire moka komi kilo tala makambo seli na pale boyaki na yaki concert te ayaki makambo susu me atie yo panzi likolo aseki yo na ndenge grave eloko etikali na yo siko fo prouver ke yo za grand maître solo ndenge babengaki yo le maître soko oza maître te ya obima siko le va maître ozo comprendre makambo Robino Mundibu patiki yo te oyeba Robino Mundibu okoze po bakoseko bato bazoseka yo déjà pe biso pe tuzo seka pe na ndenge akuzu mais osala pasi po na yo moyo mutali ayokelo pe mawa ezate même soko ezaki ba petit na nga bandeko na nga ndenge na yebisa bango bakima po na Kinshasa po futaka bango te ozwi carré o comprendre yibalo tu musu balobi ke yo bokima ka we ranson ezaka mondo kinawa tika ba petit ba comprendre shomi away alakisi yo bolingo alakisi yo vraiment que azalina yo pele di mettre azana soko tika la pe shomi away tunaye soka linga tikala ou bien linga yana yo ko foxe ete ko kanga pe ete soka linga tikala tika le zongo na Kinshasa pépinière munene ngwana obimisa ba biloko ba maya sika eko sala ko tout bien bango basaki na bama ya kala kende kozwa bama ya sika Fabregas bama ya sika ko peso le sur mpeve komba mobala le la kate foza lokola grand frère no fali pour parler la kate kaki papa kakokolo okeyo ke ye moka telema na bougie na ma miso na yemoko
Depuis longwa pa Kofi alela teti lelo. Bande kona nyonso o bazaka na ye moni ndenge batikala po bazalaka toujours ko mo likambo. Papa Kofi, papa Kofi. Kofi balingaka bongo babenga ye. Soki yo ozoko benga, ozoko zonga kasi mozotala sima, okotikala bato batikala kozala lokola mosa lot akoma mungwa. Atikala kipo kotala simeleki. Batikali yo continue course. Zonga Kinshasa, luka ba musicien sika, luka osa le faux, au fan de orchestre, orchestre continue, vieux continue. Mais, kozala lokola ferrete. Ki diba lokola ferrete, atikali ki diba alali mpongi ya libela, kokendo kola musabato balala te. Mutu soki sa lali tika alala na pongi na on ne réveille pas les chats qui dort. Soki mutalali alali. Donc mukileza ndenge wana koyokela ngoma wate Léopold Dayaki na mboka Kinshasa ayokela biso mawata kanga biso besclave pour na Belgique baldondo. Omoni États-Unis bakenaki na Iran ba bombarder pour na bolamu na bango. Koze mukileza mu mondo kinawa. Yo so zo kanisa ba koyokelo mutu oyokelo mawate na esprit ya mupe na yo wana. Il faut se réveiller. Bina fila cho apesio déjà conseil yo kama kambu bina fila lobby alobi aseki po yo pe mukolia kokoya yo koseka ye zwango kare vous comprenez ezo so apasi ba bina fila seki fo boko siko lo ko sala ka sentiment ta on atali petit na bina file bende ko na bina fila lobby ba yo ka douleur. Musique ya Congo evo ezaka la gunde ko. Yo nini na suki wana pona ko epanye makambo na yiko pesa fabrika c'est pas si vingi te mais ba villageois bo soutenir les maîtres azana douleur. Bo pesa yesu mo confronter bo consoler moke et ko ça là bien. Koki mais bo lengi Congo Kinshasa. À suivre.